recherchant le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans Galates 5. Si tu veux le connaître, la joie. Shalom, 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 balandi, il y a émission, les 9 fruits de l'esprit. Topé Sibino, ba shalom et belé, ba conteneur, ba shalom, na kombone sur Christo de Nazareth. Bande konyonso oyo, tozwami, nangonga oyo, bozali kolanda émission oyo, aona plateau. Nzambe azamalamu, Nzambe azabolingo, Nzamba pambola bino, amona bino, esika bozomi na banda kona bino, kote na banda kona bino, ngana koti na banda kona bino, na bekran na bino, na lisunge molimo santo. Nzamba azamalamu, aye lisusu, na nzela na nga sempre instrument, po Nzamba loblaka toujours, na batu oyo, aponi, ou apesi manda, pour na annoncer la bonne nouvelle. Bisonyo surtout, totanga makomi na Nzambe, Nzamba tizaka batu, atiaka inspiration de kati na batu, pour te sang malamu, et panzana mokino mbimbe. Yango to ebike, ibanda na jeunesse, tina apocalypse, to ebike, Nzamba aponaka batu inspiraki, maloba na ye, pour te biso to bana koye bango. Yango tina na moye lelo, Nzamba pesa ba don na batu. Yango toza ba 5 ministères, toza na ba anciens, toza na ba prophètes, toza na ba diaconesse, toza na ba bandimi, oyo Nzamba pesi manda pour connaître la bonne nouvelle. Ngapi nazali moko ya basali on Nzamba pesi makoki pour na tos kabola sango malamu na nzela media. Nzambe aza malamu tokosenga lisunga molimo santo po molimo santo ka yende kolo na biso atindi la biso po esunga ka biso po ntemba kososola makomi mo santo. Po sa molimo santo tokotanga Bible kola livre. Tobondeli kolo to sepesio lokumu po na tango oyo présence na za kati na biso po biki ba oyo nyonso ba yake pa na yo yo mimonti ya kati na bango. Tosengi ngoya molimo santo ekota bandako bandeko na biso. Ils ont place na ba âme bien disposée afin que maloba oyo pesi biso na ngonga oyo esunga biso édifier biso et pesa biso mai pe bwana ya roba ko vivre on a moyo lancé pambola ba ndeko nyonso na kombo ya Kristo bengani ngwana so na satana on a plateau na entourage to bengani ngwana so na satana bandako bandeko na biso bazali ko landa biso to sengi na kondi mon nom de Jésus amen amen bandeko na ngai tozali béni nangonga oyo kotonyo sibozomi selon esika bozali to pambolami Nzamba atindi biso maloba na ye maloba mo santo ezali bilei na biso elisa ba ame na biso tika te tosunga mabiso no surtout nde kozwa agenda na yo zwa papier na yo zwa biki na yo maloba na Nzambe ntango ozima tokomaka tonotaka ata sikoyo toyoki me tozalaka bayoki te me ntango tozokoma tokovérifie na Bible na biso molimo santo koyeba kosunga biso tozali kokabula temi moko munene temi oyo ezali munene eza mozindo tobengi yango selon makomi selon lisunga molimo santo ali les 9 fruits de l'esprit doba mbuma 9 ya molimo oyo molimo santo apesaka na biso nyonso oyo toyembi Yesu Kristo lokola mokonzi mpo mobikisi oyo topesi ba ame na biso molimo avanda kati na biso ya botaka bambuma moko na moko kati na biso yangwana toujours tango mulai toujours kabula mbuma oyo lelo susu to yeli susu na présence na bino ko kabula mbuma oyo to bengi douceur na lingala benga boboto alo mbuma oyo ezali su très important na biso ba na Nzambe na biso ba sala Nzambe na biso nyonso oyo tozali ba membre ya corps de Christ na biso nyonso oyo tozo servir Seigneur Jésus na ba don na ba talent Nzambe pesi suki mbuma ya douceur eza kati na biso te eza ka catastrophe na mangomba ya catastrophe na bandako ya catastrophe na bana eza ka catastrophe même na mboka yango na mbuma douceur ezali très important na vie na biso etangi bana Nzambe mais tango nyonso na pesa kandaki sa moni ba mbuma tozolobila ya esprit ya molimo eza différent na makambu mususu oyo eza naturel oyo molimo santo apesi te oyo molimo santo aboti te eza différent toza bato mususu bazali douceur de naturel abota mane doux donc ba mona ke doux na quartier doux na ndako doux partout aza doux mais ça na mbuma molimo mo santo te mabotemi naturellement doux ndenge Nzambe atini na mukili abotemi doux naturel ezali kobotama naturel abotemi doux différence na bato mususu britannique kati bandako mususu mobulu meza doux alinga ba problème te zaka kimia
eza naturel tozobila wana te mais mbuma to ba douceur oyo ebotami na molimo santo mutu akozala nango soki aza na molimo santo soki ayembi so kristo abotami ebotama sika comme nouvelle créature mutu wana tobenge mwana nzambe oyo azali mise à part oyo azali saint ye nde mutu azalaka na mbuma ya douceur biso nyonso tobotami na kati na corps de Christ biso ezalaka na mbuma douceur yango wana tokokabula yango tokotanga makomi mosanto mpona tomeka olimbola yango na lisungi ya molimo santo toyebi kaka mwa ndambu le reste molimo santo mutu apesa biso bososoli boyebi mpona kokota na mozindo totangi na mokanda na biso ya Galate totanga na Galate bambuma nyonso eza na Galate bandeko eza na Galate 5 22 23 bomona mbuma douceur na kati bambuma nyonso tozoloba eza na kati lelo tozoloba 8e mbuma 8e mbuma oyo tobengi na lingala boboto mais na français tobengi yango douceur yango wana tokotanga mbuma douceur na lingala boboto na Ephésiens pardon na Galate 6 naza na Galate 6 na bandi na verset nango premier tina okita na se balobi boye bandeko soki bozwi moto moko asali mabe bino bato bozali na molimo ya Nzambe bozongisa ye na nzela ya malamu na boboto nyonso bongangila ete kasi moto na kati na bino akeba soki te satana akomeka ye pe lisusu bosalisanaka bandeko bino bozala mbongo boboto tango ya pasi salisa ndeko na yo boye bokotosa mobeko ya Kristo Nzambe bokotosa mobeko ya Kristo oyo azali mwana Nzambe soki moto akanisi te akomi moto monene nzoka nde azali moto ya pamba azali komikosa ye moko moto monene na miso ya Nzambe azalaka te amen donc ozali makomi concernant mbuma ya douceur ya boboto totangi na mokanda Galate chapitre 6 à partir du premier verset tosuki na 3 bandeko awa makomi na Nzambe ezali très clair ezali elobili biso polele balobi ke biso nyonso tu na kati na lisanga bandeko tanto tangaka makomi foto ebaka makomi balobeleki yango liboso banani avai koma na ntango na biso po oyo balobeleki yango na bato balobili makomi oyo bazalaka ntango wana na lingomba oyo ya bagalati ya Galati po Galati aleki ville monene lingomba ezali na mboka na Galati kuna bato oyo bazalaki kuna bandimileki Seigneur Jésus bandimileki mokonzi mpe mobikisi na bango bazalaki oyo bazalaki né de nouveau mise à part mais monguna satana akendeki kotia bango yikiyiki mpona apengusa bango na présence ya molimo santo mpo molimo santo mpona kokamba bango mpona apôtre Paul azali moko azalaki oyo azalaki andaki bandeko na ntango baimite lokola imita Kristo apôtre Paul mo azalaki na mbuma oyo ya douceur azalaki doux na bandimi nyonso oyo bandako kokamba na lisungi ya molimo santo azalaki doux yango amonaki bayini monguna satana atilisaka toujours bato bafaux docteur bafaux prophète bakende kotia yikiyiki mpona bapengusa bana na Nzambe na lingomba ya bagalati ya Galatia mais apôtre Paul amonaki na mosika Nzambe atelisi ke non bato fo kosunga bango yango wana alobaki makomi oyo tozo kotanga na ntango wana bayokaki bazongaki na nzela mpona basungana monguna satana ye mosala kokabula kotia des autres na kati esika bato bazosala bango na ndenge ya bosolo esika bomoko ezali bolingo ezali boboto ezali ya kotia des ordres mpona akabula bino arenye bozonga so na ngambu na ye mais awa apôtre Paul amonaka na mosika na lisungi ya molimo santo bandeko bino nyonso tu na kati na lisanga bana Nzambe moto aleki moninga aza te moto aleki moninga na grade moto aleki monaki mokolo aza te boza ndenge moko na corps de Christ bomikitisa wana bakopesa kise na diable soki olingi bomimatisa kowela ndeko kozala te boza na douceur soki moni moto akwei na mbeba abeti libaku moto asali mabe bosunga na douceur apôtre Paul azokolenisa bandeko bosunga na douceur bosalisa ye botika te kende pa diable botika te satana gane ye bomoni moto asali mbeba abeti libaku
bosunga azonga na nzela botende nga bise bono gangile nakoza ndekisa bandeko bolimbisa nakoza ndekisa tango mosusu sere moko na kati église bien frère moko na kati na église basambelaka na bango mpenza nzambe ya solo bandima yesu kristo na mitema na bango mais na mwere na mwa badéfense mo boye bafungoli porte ntango bafungoli porte mbala moko satan atente bango bakikanga bango ntango mosusu afrika de li bie bakangi bango ntango mosusu basala ekobo ozomona mais batandingi wana sikoyo biso tozali na molimo santo oyo toza na mbuma douceur tokobrutalize bango te tokangi bango fo balongo na église bakende non tozorekomande te tozotinda te bato basala ekobo na kati na mangomba eza bandakisa tozwaka mpona kosunga tosungana totindi te sœur frère bolingana bosala ekobo mais tozozwa exemple alors biso toza na douceur na mbuma douceur toza na saint esprit tokosala nini tokosala brutalité te non faut balongwa bakende babebisa église faut balongwa bakende tozongisa bango so maboko ya satan babike tosunga bango na douceur tosunga bango na douceur na maloba nkele te na maloba oyo tobengi na linga boboto na makomi na nzambe totelisi bango no foti bosali ekese esalamaka te bokwei na mbeba satan akosi bino bofungula porte mpo nini tozongisi bango na nzela avec douceur na douceur na boboto nyonso tu tosungi bandeko na biso tofandisi bango na makomi eteyi bango makomi nyonso bango na nzela okomona molimo santo oyo azali mosungi malamu akoconvaincre mitema na bango akoconvaincre bapense na bango okomona des autres ezali kati na bango kimia ezangaki bazongi na kimia base reconnaître basala repentance na bango confession na bango mona bato bazongi na nzela bakokoma susu bakozala fermi bakokanga baporte wana bafungolaki bafenêtre bafungolaki monguna akokomeka kobango suti mpo so bazwi mayele abeni tobetaki libaku toshelemukaki mais tozwi lisungi ya baya na biso na kati na molimo tozwi lisungi ya baancien na kati na molimo tozwi lisungi ya basali na kati na molimo okomona ali topedre baame totinda bango mpa satan toganye bango bakozala fermi tovandisi bango kozwa baenseignement tokoko exclure bango te bamima na kati na communauté non eza ndenge wana te mais soki toza na mbuma douceur te yango tomonaka bokoma kolakisa misapi ndumba bakangai bango salaki boye topengusi bato bakandaki bazala wana tozala gane toperdre bango satan arécupere bango bamisu bakomaka fois 2 fois 3 fois 4 akomi pire ndenge azalaki liboso akomi pire ndenge moto azalaki te yango wana bandeko mbuma douceur biso nyonso na lingomba fo tozalaka nango tosungaka bandeko oyo emonike abeti lebaku asali mwa mbeba tolinga tu bandeko finga ye kolakisa misapi kotsola ye kotongatonga ye kosali makita aza non eza malamu te tosunga ye na nzela eloba na nzambe te exote azonga na nzela molimo santo eza kati na biso kosunga ye convaincre ye atika mabe libela na banzela bapriere na biso nzambe akosala yango bike tosunga bandeko oyo bakwei na mbeba babetango tosunga bandeko babi apôtre Paul azokebisa biso keba mpe yo moko ozosunga motu keba mpe yo moko poko epe na mitambo ya satana te mpo bango bakweki na mitambo na satana yo moto aza na mbuma douceur kosunga ndeko yo mpe faire attention mpo soko faire attention te satana mpe koconvaincre yo okwei tomona bato ebele toyoka masolo tomona mpe bato ebele akesunga sere en Christ akesunga frère en Christ mais ye moto akesunga frère en Christ alongola na kati na ténèbre alongola ngalo na satana ale ye mosusu akwei na kati na ekobo ye mosusu akwei na kati na mabe wana te yango na porte mpo bakeba biza na mbuma douceur ndeko na akwei na mbeba okende kosunga me faire attention yo fo yika mpiko na bapriere avant kende sunga ndeko na lukelongi ya nzambe kozala okete mbaka moko kaka mbama okeye ok non keba okokwena motambo satana aza lise yango bandeko na ngabe tosunga bandeko na biso avec douceur na boboto nyonso tu lingomba bana nzambe esika molimo santo ezali mbuma douceur soki ezali lingomba ekozala na kimia mpe na esengo bato tu bazala fermi ikiki ekozala te alors bandeko tozalaka na douceur mbuma oyo na baki douceur mosusu ezalaka na bato aza ne mondimité bato mosusu babotamaka de naturel aza ne douceur mais yango te tozolobela douceur wana ata moto akesunga motu mais loko molimo santo aza kati te ezalaka mpasi mpona lisungi yango ezala mpenza efficace
Yangwana biso ba nzambe foto sungaka bandeko na biso avec douceur. Na kati église nkolo toko gazaka batute. Abi muta koki azate, muta leki azate, ongana leki na kondima, ongana leki non. Non, muta leki mutu na ba grade na kondima azate biso nosu na Yesu Kristo ali ndenge moko. Tomi kitisa liboso nkolo Yesu Kristo. Ozana mbuma douceur sungande kona yo. Mama na kati anda ozana mbuma douceur ko gazaka mobali na yo te non, sunga mobali na yo te mobali no azo na bongwani te. Azana no likolo na nzela likolo na likolo na nzela likolo na zambe. Mais na nzela na yo na esprit ya douceur ozana ngo na ozolendisa mobali na yo na ndako ozolendisa soki oza mobali ozolendisa moso na kati na ndako na nzela douceur okomona mbala moko molimo santo convaincre mobali na yo to mwasi na yo muna azalaki libanda azongi na kati na ndako bato bakomo kama un petit peu azalaka suka azalaka boye mwasi azalaka suka mais nde na aresirie secret ezali ozoteya mutu na douceur na kogazete mimi bana biso bana tobotaka bango banusu baza ndenge moko te bamosusu bazalaka na grâce wana abotemi na tirer douceur mais ntango bakisi douceur obande kote mwana na nzela molimo santo na ndenge abotemi na tirer douceur et saint esprit a convaincre akomi mwana nzambe esangana mbuma douceur mwana akomi kotosa kotambola ndenge nzambe alingeli okomona esengo na mama na papa na kata mais bana misusu mpona bakoma bana nzambe bambele banzambe zaka blague te mais so comme côté mon habilité ko finga ko chola et mwana ko sungama te yango na biso za tant que ba papa ba maman na banda ko na biso tozali obligé to senga kambuma douceur pour la tote ya kabana biso te ya mwana même kuto na mukanda Ephésien na mukanda Ephésien son na 6:4 balobi ke tote ya bana biso na douceur tote ba na ko finga te na ko chola te mama la kisa mwana nzambe na douceur papa la kisa mwana nzela nzambe na douceur mama la kisa mwana nzambe la kisa mwana nzela nzambe na douceur papa la kisa mwana nzela nzambe na douceur ko na brutalité te yo leso non ko finga te ko beta te na senti pona mwana ya mbali nzambe te na douceur poza na mbumana ya molimo kati na yo soko te na douceur molimo santo convaincre mwana na pe nzambe ko toucher motema ne akoma mwana nzambe akompa un jour musa nzambe c'est la volonté nzambe ya mwana mama papa to changer système na biso mbuma douceur egazaka batu te muto azala mbuma douceur azaka partout azalaka batu babongo na kamitema batu bayambaka Yesu Kristo po molimo santo oza kati na mtu osala musalana yango zala bosenga na mangomba na biso surtout po ya poto Paul alobaki na mangomba oyo alobaki na lingomba ya Galate amona bate bele bazalaki na mbumana te fo asunga bango basenga molimo santo pona mbumani zo place na bomoi na moko na moko yango bibiso pe mangomba na biso tozona ba mama mingi na kati na ngomba zo finga na kati na ngomba zangi ngoma douceur zo kofinga azangi molimo wana ya douceur zo kofinga batate bele bazo kofinga umona basala nzambe muso bazo kogaza batana kati église za malamu te église elisika boboto to lekisaka boboto na batata to lekisaka boboto na mutu nyonso tu mais esuka kaka na kati ensemble de sainteté même na libanda esika osalaka lekisa boboto esika ovandaka lekisa boboto na quartier ozalaka lekisa boboto soki ozali mwana jeune fille jeune garçon na ndako papa na ndako mama lekisa boboto na foele ezala partout mbuma mo fe bote mwana pene na misala et moi la misala ezalaka hypocrite na église ozali boboto na libanda oza brutal ba n'importe quoi langage no bizarre comportement bizarre non mbuma boboto eza esungaka yango na bandeko na ngai nzambe aza malamu azali kolobela biso ntango nyonso tu azali kopesa biso mayokosi na ye totanga na mokanda ya Ephésiens chapitre 4 na verset 2 à 3 natangi na Ephésiens 4 2 à 3 balobi boye na 2 na 3 botikaka lofundu mpe bozalaka na boboto bino nyonso bofandaka bokangaka mitema mpe bolimbisanaka na bolingo ya nkolo Yesu Kristo halleluya balobi na biso awa na chapitre 4 verset 2 ezaka verset moto tangi tina 3 pardon tina 3 balobi na biso ke biso nyonso tu bana nzambe totikaka lofundu mwana nzambe akozaka na lofundu te soki mwana nzambe na kati na église na kati na assemblée de saints aza na lofundu yebaka fruit wana douceur eza kati na ye te lofundu
eza misala satana babi tolinganaka tosalisanaka na boboto soki mwana nzambe nazandakisa omona surtout na temps na biso soki moto aye kobeta sente aye kobeta guitare basse bien solo soki moto aye kobeta drum donc avant asala mosafu babondela ye lofundu soki aye te musike kobeta te soki otali moto andenge wana aza chrétien bezali chrétien na kati na église ya nkolo aza lofundu wana abeta guitare fo babondela ye abeta sente fo babondela ye fiere andenge wana yebaka azali na mbuma boboto tokati na ye te po lofundu eza ya yesu masiya te yesu ayaki lofundu te oyo atindeli biso bambuma oyo aza mutu ayaki mutu ya lofundu te azali na boboto na moto nyonso tu soki omona ndenge wana ndeko wana to ya mwasi to mobali jeune fille to jeune garçon aza na mbuma boboto te babi totika lofundu na kati église ya nkolo yo mosala nzambe pasteur ministre nyonso tu okotia lofundu mpo na nini esika don wana ozwaki yango na makasi na mayele na yo ezali grâce ya nzambe apesi yo don ozala ministre okotia lofundu mpo na omona bato nyonso pamba soki omoni motu pasteur moko lofundu na kati ya église ministre ya nzambe aza lofundu na kati ya église azomona bandimi lokola bapapier na ye bapapier toilette yebaka aza na mbuma boboto te po otala ye malamu bobondela nzambe nzambe asala grâce apesi ye mbuma boboto bosunga ye na bapriere na bino bosunga ye na baenseignement abie azonga na ba ayekola susu eloko babengi boboto na kati ya lisanga base po lofundu ekozala na mutu te oyo azali mwana nzambe lofundu ekozala na mutu te oyo azali ministre ya nzambe lofundu ekozala na mutu te oyo azali ancien baancien mosomona nga aza ancien église naza ancien na grade bapesi naza ancien mpe mutu akala biso tosala église tosala boro lofundu na kati ya église mutu atushe te non mwana nzambe fo azala brise mikitisa babiki omikitisa kolo ye moko akotombola yo mwana nzambe akozala lofundu te ozala na boboto na mutu nyonso linga mutu nyonso abi bolinga na bino bolekisa mbuma boboto kati na bino ndeko na nga maloba oyo nzambe atindeli biso mpo na esunga lingomba na nkolo tala bomoi no ndeko soki ozali na mbuma ngo te nzambe apesaka ngo fele ntuta asombaka ngo na mbongo tosombaka ngo na mbongo te mbuma oyo tosombaka ngo na mbongo te ndeko na nga eza ya ofele senga epa na nzambe na lisunga molimo santa pese mbuma boboto boboto eza malamu na kati na lisanga soki nga naza na boboto ndeko na nga mwasi aza na boboto ser frere toza na boboto tosangisi boboto na biso na kati église tokosungana tokolinga te moto asufri na kati na lisanga tokolinga te moto amona mpasi na kati na lisanga tokosungana kosungana ezaka na molimo te me matériel bato oza boboto basungaka bato meme na matériel eza te kaka te le spirituel meme na matériel tozwa par exemple ebele malgré so toleki bapassage wana eza na acte chapitre 9 na transi totangaki ya mikolo eleki tozwi lisolo omata bita azalaki mpenza na boboto azalaki na boboto azalaki na motema kosunga boboto moto aza moboto aza du azali na komikitisa te yango na bandeko na ngai nzambe apambolaka biso soki tozotosama komini tozotianga pratique mais soki ozali ka bayoki ya pamba tozotianga pratique te nzambe akopambola biso te yango wana nzambe azoba na biso nyonso tondimeli ye toza kaka na modele moko modele aza kaka moko oyo tolandaka seigneur jésus christ ye yaki na bafruit nyonso tout le 9 kati na ye alakisaki yango na bayekoli bayimitaki bayekoli mpe na ntango na bango bazalaki na mbuma wana epesaka nga esengo ntango natangaka église primitive tomoni ndenge bazalaki na boboto na du bapotre bamoko du bandimi bamoko du bango nyonso basalaki na kati naki na douceur kosalisana kosungana kopesa baninga oyo bazangaki yango bandeko na ngai nzambe asunga biso nyonso tu toza inclus toluka mbuma douceur na bomoi na biso komikitisa eza très important lofundu eza misala satana lofundu efutaka nango eloko moko te okomona bapaster mosusu alati gay lofundu elati ye donc azomona bandimi basali amona bamisusu lokola pamba lokola soki nini non eza malamu te fo totika makambo wana tozala na boboto biso nyonso tu na boboto bandeko kutu oyo baza na kati na yesu te bareligion tande balakisa boboto oyo tobenga balibundu bato ya lingomba bandimi ya lingomba me balakisaka boboto entre bango na bango balakisaka ndenge basalisanaka ndenge balinganaka nokomikitisa okomona elati na langage ozomona bango na boboto me yesu aza na kati na bango te molimo osandu eza na kati na bango te bango biso mpe tondimeli yesu masiya
ton dimini ton monde qui dans molimo tant tout semble tout sentir présence na ye pourquoi vous autres zakati na bisoté to luka mumbo bande konanga na mangomba na biso surtout na ba église to pesa comme ba réveil bambo mingi batu mingi baza bambuma boto te yango to ba problème za na kati na mangomba na biso to za la boto douceur mbuma douceur faut za la kati na yo kati na nga. Et c'est très important pour la lingomba encore sur Christ. Et c'est très important pour la biso sur la salle na kati accord de Christ. Nzamba pambola biso, nzamba sunga biso, to kobondela na biso to za na bandaku, na biso to yokima ba enseignement oyo, ezali to sala ba résumé. Pour moi to kota penza na kati na mojino, ezali pona tozo kabula ndamu. Yango to za na 8e mbuma oyo to yekoli la douceur boboto, et je place na ba am na biso to sala to bondeli. Nzambe na nguya, Nzambe na bomoi na kombo et le roi de roi, oyo aza modèle na biso. Na kombo et ce Christ, wa tindire so molimo santo. Molimo santo yenda bota bambuma le 9 kati na biso. Toza na posa mbuma oyo 8e mbuma bobote za pe na kati na biso. Pote lingomba nkolo et avancer. Banda ko so mbuma boboto na basali nyonso bazangi yango. Ko banda ba ministre, ba ancien, ba diacre, ba diaconesse, na bandi nyonso ba servante, nyonso ba serviteur. O baza na église no Yesu, yo bi bankoleka. O baza na kati na corps na yo etanke mutu. Pesa mbuma boboto nkolo toza na posa nango pote lingomba na biso za la fermi lingomba na biso na bomoko to sunga na to salisanaka komi matse za la te organise la te to za la komi kitsa Seigneur sunga biso to sengi molimo santo et convaincre biso afin que mbuma oyo bota kati na biso e mona na kati na miso na bato ambongo baza na mukili tamba mona mbuma kati na biso to te ba samalamu ba ko bongo na mbala moko Seigneur to sengi na kondima na kombo so Kristo azali mokonzi pe mobix na biso. Merci. Amen, amen, amen. Kola pambola biso à la prochaine fois. Bye, ciao, ciao. Recherchons le fruit de l'esprit bien-aimé. Si tu veux le connaître,